communauté congolaise, communauté congolaise, bon mona. Ndeko, l'accès longi. Ndeko, yo komona ye, pasteur Tony. Pasteur Tony, amemaka ba nananini na classe. Azo mema mwana ya 14 ans, musala na ye alongolaka pantalon, ala kisaka ye, private part na ye. Kola kisa private part na ye, sa fe, chaque jour soit mes maramoua na osala ala kisa ye private part na ye. Vraiment, basali ya nzambe. So yito pe si ba nanabiso pa basali ya nzambe, paske tozo nimake basali la nzambe. Tala ndeko yo kongole, azo sala mwana ya kongole, mabe. Kola kisa ka ye private part na ye po asedu mwana, po mwana akwo ya pa na ye de façon babimana ye. Il est serviteur de Dieu, néglige la semence ya Cape Town. Tala vi o yubiso ba kongole tozo mi mana Cape Town. To memie awa, to telemisi awa, telemisa longi na yo, to tala. Awa, tala marambazo sala. Un serviteur de Dieu, mais a commis moutoyo, alouka abebisa mwana. Chaque jour, abimisaka, private part na ye, azo la kisango mwana. De façon, hein, babimana mwana. Mwana komi traumatisé, a komi ti na niveau, a koma akota na hôpital, po amouni, o yaza loko la, oncle na ye, marambazo sala ye, et chaque jour. Biso communauté congolaise, botala elongyo, telemisa elongi. Botala elongi oyo soki bomoni boke bana bana na bino ya basi aza prédateur na kombo o azali pena nkoi ya bomani na sima ya meme o lié aluka ko encadrer bana aluka ko éduquer bana avec la parole de Dieu mais baza ba oyo de bazo baby sabana bazo baby sabana lelo mwana mukie mwana 14 ans azo lunga abimiana ye abebisa ye to kangie to telemisi awa Tozo linga, communauté congolaise, tozo chabino nyoso alerte. Oyo azali mutu yako kanga. Muta ko zala na congolais. Azo bebi sa image a biso ba congolais. Biso to kolaboite. On nous a éduqué comment respecter la femme. To ba éduqué biso comment ko respecter bana. Ba biloko eza ne ba sud-africain ne ba sala kango. Biso te. Biso ba sala. Tele manal, temse longina yo. Biso to sala rangote biso balakisa biso biloko te balakisa biso comment koyeba ko traiter bana bana il faut pas la protéger moi si faut la protéger mais ceux qui biso moko to comme ko se comporter comme ba sud africain communauté congolaise bomona ndeko l'accès longi ndeko yo komuna ye pasteur Tony pasteur Tony amemaka bana na nini na classe. Azo mema mwana ya 14 ans, musala na ye alongolaka pantalon, ala kisaka ye, private part na ye. Kola kisa private part na ye, sa fe, chaque jour soit mema mwana, osala, ala kisa ye private part na ye. Vraiment, basali ya nzambe. So yito pe si bana na biso pa basali ya nzambe, paske tozo nimake, basali la nzambe. Tala ndeko yo kongole, azo sala mwana ya kongole, mabe kola kisaka ye private part na ye po asedu mwana po mwana akwo ya pa na ye de façon babimana ye il est serviteur de Dieu néglige la semence ya Cape Town tala vi o ibiso ba kongole tozo mi mana Cape Town to memie awa to telemisi awa telemisa longi na yo to tala awa tala marambazo sala un serviteur de Dieu mais a komi mutoyo Alouka abebisa mwana. Chaque jour abimisaka private part na ye azo la kisango mwana. De façon, hein, babimana mwana. Mwana komi traumatisé, a komi ti na niveau, a koma akota na hôpital po amouni, o yaza loko la, oncle na ye, marambo azo sala ye, e chaque jour. Biso communauté congolaise, botala elongi o, telebisa elongi. Botala elongi o yo. Soki bomoni boke bana bana na bino ya basi aza prédateur na kombo o azali pena nkoi ya bomani na sima ya meme o lié aluka ko encadrer bana aluka ko éduquer bana avec la parole de Dieu mais baza ba oyo de bazo baby sa bana lelo mwana mukie mwana 14 ans azolunga abimiana ye abebisa ye
to kangie to telemisi awa tozo linga communauté congolaise tozo chabino nyoso alerte oyo azali mutu ya kokanga muta kozala na congolais azo bebisa image ya biso ba congolais biso to kola boité. On nous a éduqué comment respecter la femme. Tu vas éduquer biso comment pour respecter bana. Ba biloko eza ne ba sud africain ne ba sala kango biso te. Biso ba sala tellement le temps c'est longi na yo. Biso to sala kango te. Biso ba lakisa biso biloko te. Ba lakisa biso comment koyeba ko traiter bana. Bana il faut pas la protéger. Moi si faut la protéger. Mais ceux qui biso moko to comment ko se comporter comme ba sud africain.